kotoyo embargo akozala ta chef ya balabala te. Moïse ayebisaki Kabila trois penalty. Kabila alobi 100 mètres konyata kongote. Nde balobi totala bo baola na masolo. Totala bo tobimisa Fayulu. Puisque Fayulu akeko mibamba za mutu ya banu. Lukula bande kuna biso banu bali misanga kizenga za lakite. Moni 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 sigoyo. Moni ba bantu ya popo ina na poto. Bakomona. Moni ba linga vérité. Il faut toi ça ba ngo vérité. Na yebi na lobi boye. Tozo chite na likamboye. Puisque base linga kota. Boyebi ke Mike Mokeba ya kota kibolo. Akota kipona ni. Ba tu bayebi kososola. Encore merci Mingi Nabandignon sur GCAM Télévision. Na Barnaby notre biso GCAM Télévision. Jamais tu boites papa, jamais tu hésites. S'il y a un problème qui se passe à la communauté ou bien un problème qui se passe au niveau de la politique, on vient directement juste pour voir les informations qui se passent. Nous avons siège à UDPS. Le logo na pasteur Ali à UDPS. Le monde bon côté au Martin Foyer, le côté Marc Mukeba, le côté Mukuna contre l'ex-président Kabila Kabangi. De éviter et autant malin. Comme il soit bien. L'information, tout le monde a passé un peu à qui a été vendu la vie de PS avec des soins sur le Kuna et ça, des passés en Libourou. Il y a des milliers de gens qui ont été en train de se faire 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 en train de Félicitations, papa journaliste. Merci, papa. Oyo Bazo Landa, c'est Koko Yaba Parma Debu, Oyo Bazo Mona Nabili, Liwana Bumona Galibanda. Malgré la légalité, Mingite, Koko Boyo Kaka, Pasteur Ali, Oyo Kaka, Yeo Yahi de Pes. Vraiment. Mupanzi Sango Penza Malamo Yahi de Pes. Solo, solo. Avant de Kota Namasolo, Bele, Bele, Bande, Boza Libanda, Yamboga, Yemele, Mboga Nabisu et Bongi. Vraiment. Mboga Bongi, pourquoi? Puisque Toyami originaire. Congo. Fati Beto. Oyo mwana mukongo ndoko. Oyo boyo kakala wana. Neye akomi mukonzi lelo et loko bato bazaye koluka 50 te 100%. Tata congolais, mama congolais, abotemi na limité, akoli na poto, atangi na poto. Nde boyo kaka Fati Beto. Masolo eza kitoko makasi na miniti oyo. Na ndenge oyo message na linga mitune ya bongo. Ah bogare na linga mitu bola nda biso. Oyo tolobaka ke biso neto bimisaka masolo. Oko tuna ngulu ngulu aboya lo bituna meme. Meme pe awanga ninga ite do ko tuna so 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 alele. Kwi kwi ri kwi nga ite. Siko yo ko tuna na na miniti oyo Fayulu akangi munoko. Siko ko tuna na. Na ndenge ni. Tozo banana na masolo ya Fayulu. Et puis to kenena masolo kanambe ipolite c'est ça. Oh! Fayulu yango toza ko yebisa bino. Fayulu n'est pas congolais. Oui, Fayulu c'est sénégalais. Papa na ya utaki na Sénégal, commerçant à côté na Centrafrique, a ke ko ta na Ubangi, a me trouver na banu. Commerçant né à Botaki Fayulu. Ne c'est pas lui me permettre ka ye azo identité congolaise avant plus. OK. Pona mutuna oyo bazolanda bazaba batanga mutuna vraiment kitoko azwaki identité puisque gérant oyo tozalaki na yasaki étranger nani kombona gérant e politika nambe kazembele mwana ya mama wana kuno nde omoni na mutuna otuni oyoki azaria sazo weli kosalisa recensement mais na minute oyo okosinga likamu mususu tolobi boy na Congo base c'est à dire base na Congo, na Zambe, il faut yeba 4 koko na yo. Ya génération 4. Oya bota koko na yo, koko na yo, koko na yo, na papa na yo. Azaria sa yebi mombele te. Ayebi weza paka du matin. Ayebi mbele ke te te. Ayi studio maman gebite. Azaria, si ko ko sale sa, resasuma na sens eh? Nini? Ye ya motulo ba, boko tuna ngulu ngulu wa boyi. Mina Fayulu, bizo masuda Fayulu mona. Quand il y a une émission, Fayulu, il y a un qui est en train de se faire. Fayulu comme un soldat du peuple. Si on a dans un FCC, on a moyen de se Même quand on a embarqué, on a été chef de la balade. Moïse, a eu Kabila, trois penalty. Kabila a eu 100 mètres pour être congo. Il a eu le total de la balade. Il a eu le total de la balade. Puisque Fayulu akeko mibamba za mutu ya banu lukula bande kuna biso banu bali misanga kizenga za lakite muzitu azalakite ale bakwe ile Fayulu sako kontrole batura kinke muro
batu na mwana na biso tozali awo oyo kaka shole akoyebisa bango nde moni ba pesi faulu identité wana ya kobamba boye bateza ya kobamba faulu na mboka na biso ya Congo kabila 18 ans tolobi to kende election faulu alobi election te ah fati beton zambi ya Congo abimi alobi sa machine ça nini toko kende le election faulu a boy tango faulu a boy tozali election etikali 4 jours ba yeli bana mboka bolanda pasteur ali Moussa Kouli, sans malamou ya IDPS. Totikali 4 jours. Faïlo a balouki. Oh, tozo kende l'élection. Okene na machine ni. Yo le baye za machine a volé. Nde ba français, ba tunaye, ba yebise Faïlo. Tamboule na ba province. Na ba territoire ou yebise ki ba tu bakende ko vote. Ba zongi la ba vote. Et kozo combien de jours, ma papa journaliste? Dans 4 jours. Si koyo na yebisa yo. Lelo masolo tozali na nde tokoye na terre. Ma solo est collectionné. Oui, Fayoul a sa congolais. Yemoko, comment Ozali Tchakou, Ozali Mouano, Ozali Aigre, Ozali Ndekoni, Ndekeni, Okole la combien de minokuna yo? Vérité désir, dialogue, conciliation, Yomoko Fayoul, Woto Zongaboui, Okole la minokuni, si qu'on a minute, oi, et l'eau a pisso et 8 places. Oyo ka okotu na ngulu ngulu amboyi ezwi place puisque na minute oyo Fayulu akomi o tofunda mokonzi ya mboka Fati Beto a violé constitution yo Fati ozali nani député yo moko na parti na yo okofunda mokonzi Fayulu ye moko député azana député te ye moko siko tofunda mokonzi ya mboka okofunda wapi nde oyo ka Jean Marc alobaki boyi jamais okende kofunda Yesu epai ya Nzambe. C'est-à-dire nazo yanulelo ko wana. Soki boyoka ibalube bafunda ka Yesu pa Nzambe te, c'est-à-dire Fati a nommé ba juge. Yo Fayulu siko zo kende ko funda e Fati pa ba juge. Ah, parce que tout le monde déjà bato zo de la parlement et banda. Ça va te rejoindre encore la deuxième.
dossier caméra dossier avec Pascal Mukune le bona Raïs Kabange le bona habien na Yesu kati suka ko landela ya botika ya ndobongo ko baleti na suka tina ni popo nesu ko ndonga awa na Chekam télévision to kuteni bongo mikolo c'est dit ko akalobi bye et à la prochaine.